Mbote na biso balandi ya chaîne na bino la santé n'a pas de prix. Tokutani lelo lisusu na pokwa oyo kosolola sur oyo etali kolia malamu tope régime alimentaire équilibré. Na ko souhaiter bienvenue na ba oyo mbala na bango ya liboso kotala chaîne oyo kombola ngai Virginie Dike et na kosenga na bino en tout cas bo s'abonner massivement. Et en plus, bobo sanate kotine de la biso ba suggestion na bino oyo ezali vraiment nécessaire pour na kobongisa musala na biso. Ki santé eza vraiment richesse malamu oyo soki oyebi ndenge ya kobatela yango okosepela. Okoki kozala na mbongo ebele mais soki nzoto eza malamu te okozala na makasi ya yo okosepela mbongo wana te. Ozala en bonne santé physiquement, spirituellement, socialement et puis moralement. Les lots ozali komona iloko nini babengi régime alimentaire équilibré. Na régime alimentaire équilibré tozana 5 groupes. Tozana 5 groupes oyo biloko na biso toliaka eza réparti pona kokokisa régime moko oyo eza vraiment équilibré. Na biloko wana mitano na tangi liboso tozali na glucides na français tope carbohydrate, tozana mibale otobengi protéine, tope protéine na français, na misatu otobengi fat, tope lipide na français, tozana quatrième otobengi ba vitamine, pe cinquième otobengi ba minéral. Wana ezali 5 groupes ya biloko na biso oyo tozaka nango vraiment besoin na régime na biso alimentaire. Mais okomona bato misusu babakisaka 6e oyo tobakisaka na mai otomelaka yango pe eza vraiment très nécessaire na régime alimentaire na biso. Na 5 nutriments oyo na tangi eza lisu divisé na 2 groupes. Groupe ya liboso ndenge na tangaki tozana glucides, tozana protéines, tozana fat. Ba oyo misatu wana yango tobengi ba macronutriments. Pourquoi macronutriments? Et bengami macronutriments parce que nzoto na biso eza nango besoin en grande quantité. Tobengi na anglais macronutrients. Na groupe ya mibale tozali na oyo tobengi ba micronutriments. Micronutriments tozali na vitamine na tozana ba minéral. Micronutriments yamwana na anglais tobengi micronutrients. Tant tokoloba sur ba oya liboso tobengi nini glucides otina nango na nzoto yango eza source ya énergie oyo to dépensara na nzoto na biso. Yango ezaka calculé na kilojoule ou bien na kilocalorie. Yango monaka soki ozosala exercice ou bien gymnastique, ba machine tosalelaka ba appareil wana ezalaka ekalkulaka ba énergie oyo tozo kobimisa na calorie ndenge biso moko tomonaka. Toko kende na oyo tobengi protéine. Protéine eza na nini nzoto na biso eza nango besoin. Pourquoi? Parce que protéine yango nde esalaka ke nzoto na biso donc yango eza lokola tobengaka oyo ereparaka ba tissu ya nzoto, ereparaka ba cellule, ereparaka ba muscle et puis edaka biso na reproduction ya ba hormone na biso ya nzoto. Tozana ba hormone ebele, ba hormone oyo ebotisaka basuki, ebotisaka ba manzaka, esala ba makambo ebele. Donc protéine eza surtout pona ko réparer nzoto na biso. Tozana oyo lisu tobengaki lipides to fat. Yango eservaka na nzoto na biso lokola insulation. Insulation ezali lokola e protégeaka biso contre ba malili, contre ba toloba neti soki ozosa neti fièvre pona e conserver yo contre ba malili wana toyokaka. Donc eza plus conserver biso lokola isolation. Nzoto na biso e digérer ba macronutriments wana esengaka présence ya enzyme. Enzyme wana ezali eloko oyo ebukaka to ebroyaka biloko oyo tozolia na mike po e permettre nzoto na biso organe e kokako absorber biloko wana.
tango ezalaka na kati tango ekenda pona ezala digéré. Alors enzyme wana pe ezalaka produit na oyo tobengi ba protéine. Yende bomoni tozaki liboso kote mususu to changer nini to se déplacer pour to ya siko na cuisine to lakisa bino ba source de provenance ya biloko na biso oyo totangi na ba groupe oyo tolobi ya bilei na biso pona kolia équilibré. Na oyo eza ba source ya ba glucide. Esika nini glucide na biso tozwaka na nzoto ezalaka provenu. Tozali na oyo tobengi loso nde tozomona tozana loso donc tozwaka énergie à partir ya loso, tozwaka énergie à partir ya ba pâte, tozwaka énergie à partir ya ba pomme de terre, tozwaka énergie à partir ya mapa, tozwaka énergie à partir ya ba complexe na biso, toza vraiment na ba différentes sortes ya ba nini ba céréales na biso, tozana oyo, tozana oyo, tozana ba na quater na biso pe oyo ezaka vraiment source ya énergie oyo to consomaka na régime na biso alimentaire. Soki botali bien ozomona mapa na biso ezali oyo eza brown bread ou bien oto bengi bread mapa ya couleur marron. Le biloko na biso ya marron ezaka vraiment nécessaire parce que yango esalami na oto bengi de graines entiers. Esalami vraiment na whole grain nde tolobaka na anglais. Alors ba whole grain eza vraiment na fibre moko oyo ezali ya makasi ebele. Na kati ya tanto loba glucide il faut qu'on préfère kolia biloko oyo eza na fibre ebele. Kolia karate oyo eza kaka na glucide oyo eza kaka na glucose makasi yango eda vraiment te na régime. Pourquoi? Parce que on consommer yango neti to biloso oyo ya pembe, mapa ya pembe, to consommer yango mingi okoyoka après quelque temps et si yo na libumu oyoki nzala noki. Yango ba préféraka oyo ezali vraiment na nini fibre ebele ndenge na yebisi bino bokendaka surtout sur ba biloko oyo eza marron. Yango eza vraiment healthy makasi okolia pe eko garder yo mwa tango mulai okoyoka nzala te. Fibre wana peti na nango na nzoto eza vraiment koede na nini ozala vraiment na problème ya constipation te. Et de deux, et qu'on évite yo na kobela ba maladie oyo ezali de maladie intestinale. Donc ba maladie oyo etumisaka mingi ba intestin. O ba mabumu pasi soki kaka o introduire ba nini ba biloko na yo eza na fibre ebele. En tout cas ozala na problème wana te ya santé. Na koloba pe sur ba pomme de terre. Kata sukola yango kaka malamu lamba yango na poso po poso wana yango ezomatisa susu fibre vraiment ebele na régime alimentaire na biso. Na linga na bakisalika moko sur nini ba glucide na biso. Ba glucide na biso ba source ya provenance nango ona lakisaki na nini autorité kolongola ezaka na ba fibre te toza pe na oyo to bengi vitamine B tozora pe vitamine B na nzela ya ba glucide na biso wana vitamine B tina nango na nzoto edaka nzoto po absorber énergie oyo tozozwa na kati ya ba glucide na biso na ko introduire bino siko na ba nini source de provenance ya ba protéine na biso. Ba protéine na biso ndenge tolobaki tozwaka yango na biloko oyo bomoni awa. Tozwaka na biloko oyo bomoni awa, tozwaka ba protéine na biso na ndenge tolobaki eza vraiment nécessaire pour edaka na ba formation ya biloko ebele, ba muscle, mutu soka beli po nzoto se reconstituer lisusu, tozaka na besoin ya ba protéine et puis ezaka vraiment surtout nécessaire pour na batu o basaka fitness, maki eza vraiment source ya nini ya protéine makasi. Tozana maki tozana oyo tobengi madesu na biso yaka na ndenge ebele tozana ba madesu ebele tozana ba mbwengi tozana ba misusu ba wangila tozana ba nini ebele surtout pour na biso ba africain oyo tosalelaka
fromage na biso pe ezali vraiment source ya do ba produit laitier eza source ya protéine na nzoto. Tozali na miliki eza source ya nini ya calcium na nzoto. Calcium wana eda biso contre mikuwa ko renforcer mikuwa na biso ndenge tolobi, mais il faut plus komeka kosalela o eza na bande verte pona problème ya ba intolérance ya lactose ndenge na expliquaki. Mais pona bana ya mike tellement baza na besoin bakola nanu malamu mikuwa na bango eza makasi po bakimaka bambangu basaka makambo ebele, toza na besoin ya bande bleue pona bana. Mais pona biso mikolo, en tout cas bande verte ezaka vraiment recommandé. Ba sardine, ba tuna, nazoloba na ba pilchard. Eza pe source mikuwa wana kaka o elemba wana ezaka vraiment source ya calcium makasi pe na nini régime alimentaire ya batu. Eza na batu misusu neti ba végétarien ba utiliza plus neti ba lentos oyo po ba kokisa régime alimentaire na bango ezala équilibré. Donc ba préféraka oyo ba salela kango na continenti ya misuni to bambisi, parce que toza ba végétarien na ba vegan bango ba dia quand même pambisi, alors bango ba salela ka plus oyo neti et couvrir neti misuni. Soso na biso pe eza vraiment source ya protéine makasi. To préférera mingi soso oyo eza ba parti ya misuni, ba parti kaka ya misuni oyo ezangi poso, parce que poso ya soso ezalaka na mafuta makasi oyo ememaka pe problème makasi na ba santé na biso, surtout problème na motema na problème surtout ya ba bouton na nzoto. Yango to préféraka soso oyo ezali donc ba soso misuni kaka misuni oyo ya pembe. Misuni nde tobengaka. Tozaka pe na misuni ta mususu ya ngulu, tozaka pe na do misuni ebele tomona ngombe na biso, yango pe ezali source ya provenance ya protéine, et en plus ngombe ezali pe na calcium. Eza na minéral oyo pe tobengi calcium. Calcium eda biso ndenge tolobi na mikuwa. Tozali na oyo tobengi mbisi. Toza na mbisi na biso, omoi na pona e place openza bien po ata ezotanga nini ekoyaka na evie. Mbisi en tout cas nyonso, ba seafood oyo tobengi ba fruits de mer, yango pe eza vraiment source ya protéine makasi na santé. Eza pe na mafuta nango naturel oyo tobengi oméga 3. Oyo eda biso vraiment makasi na kokipe motema na biso na balance. Donc mafuta wana eda kape vraiment mingi na nini problème ya motema. Et troisième groupe na biso ezali ba lipide. Wana tozaka na deux sortes ya ba lipide ndenge na lobi. Tozana lipide oyo eza saturated na mususu eza insaturated. Saturated eza oyo omoni ezo couler ndenge tozana olive nini huile d'olive na biso, yango eza vraiment oyo ezali healthy pour na santé. Mais oyo ezali nini saturated ezali oyo ekangama, yango ezaka huile ya mabe oyo ezaka na régime alimentaire. Na kati ya nini ba saturated nini wana tolobi eza ba huile eza oyo eutaka neti na misuni, euta na banyama, omona bangombe misuto somba eza na mafuta wana ya kokangama, ngulu eza na mafuta. Donc ba nini lipide oyo ya mabe tozwaka ngo plus na banyama. Mais lipide oyo ya bien yango nde na lobi ezalaka surtout oyo yango to recommandaka na ba régime alimentaire na biso, yango ezaka léger ndenge na lobi. Tozali susu na oyo tobengi ba beurre na biso tosalelaka, mais to recommandaka yango ezala na quantité ya moke, na quantité ya mingi te po eza pe kaka mafuta. Alors tozana oyo pe tobengi surtout biso ba africain, tozaka na tendance à osala ngo mingi na pondu na babiloko boye. En tout cas tomeka so bomoni oyo eza moi version ya healthy, eza mafuta ya mbila, mais oyo ba raffiner yango vraiment makasi po ebima mafuta ya moi bien elongola carotine wana makasi. Tolinga vraiment yango mingi te na bapondu na biso na banini biso ba africain
epesaka maladie. To meka okitisa tolinga pondu mingi biso nyonso toyebi, mais to meka okitisa moi to sala mwata une fois par semaine okolia yango mais malembe to changer mafuta ya mbila o ya rouge wana penzo ezaki kangama po eza healthy te pour na régime alimentaire équilibré. To meka okotisa ba oyo eza moi healthy. Donc yango as long as to banda kolia na biso yango vraiment mingi te, donc to koyeba ndenge nini to kobatela ba santé na biso. Na toza lisusu na mafuta oyo ya kokoti, mafuta ya kokoti pe to meka ko diminuer yango mwa muke na ba régime na biso po yango pe eza vraiment bien mingi te po na nini eza na cholestérol makasi ndenge na lobi oyo na mafuta ya mbila. Tokokende pour na deuxième groupe na biso oyo ya ba micronutriments, ba minéraux na biso na ba vitamines na biso tozwela yango wapi? Tozwaka ngo na ba fruits na ba légumes o to bengi vegetables na anglais. Tozali ane bozomona toza ba banane na biso, toza ba pomme, toza na ba orange, tozali na o nyonso tu boyebi ba poire banini. Côté ba légumes toza pe na ba légumes na biso ndenge bozomona awa. Tanto lo ba légumes toza na ba carottes, toza na ba oyo ciboulette o to bengi ndembi, tozali na ba tomates na biso, tozali na brocoli, tozali na cabbage o to bengi chou na biso, tozali na épinards, toza na ba vegetables to ba légumes ebele. Soki tokosala tokolia ba fruits na ba légumes, tomekaka ko mixer ba couleur. Tomeka ko mixer ba couleur na bosani ko bakisa mai vraiment très important par jour. Tomeka ko sala effort ya komelaka au moins 6 glaces ya mai, donc 6 verres. Tant tozo uriner mingi eza lokola tozo bimisande na lobi ba toxine wana na yebi mai moko bato bakoka yango te. So osangisi ata mwa citron muke na kati epesa yo posa ya yo komela. Pour na conseil pour na vidéo na biso ya lelo ndenge na lobi po to tia yango ezala simple, zwa kaka plan na yo diviser yango na 4. Na 4 wana ndenge na lobi ozwi 1/2 ya plan na yo, 1/2 otia kaka ba fruits na ba légumes, otie 1/4 ozwi otie ba glucides na yo, 1/4 mususu otie ba protéines na yo. Ba prochaine vidéo ekoya tokoloba lisusu ya mingi. En tout cas, na sepeli mingi kosolola lisu na bino, na ko remercier mingi équipe na ngai oyo bazali ba héros dans l'ombre, na opesa su merci mingi na famille na nga mobimba. Famille Sulubika Mobimba, en tout cas, na boy kotanga moko botoze ebele. Et en plus de ça, nazo bakisa lisusu baninga mususu ebele de partout esika bozali. En tout cas, merci na ba encouragement na bino la ba collègue nanga ya Saint-Spirit. Esika nazalai kosala liboso. En tout cas, ba encouragement na bino et denga vraiment makasi. Bobo sanate ko commenter, ko s'abonner, ba suggestion na bino eza nécessaire et puis bon activer cloche na bino. Po bomeka kozwaka ba vidéo na biso ya sika. Bonsoir à tous, ba bisous partout bisika bozali. Ciao ciao.